document côté Pascal, mais je tiens dans ma main le clé de l'enfer et de la mort. Ah! Shabbaton, ah! Son pauvre. Libère. Na zwaki. Yenda tele makaloko la likonzi. Ya solo. Yango na lobaki. Yo mtu moko. Na lobaki na boma Nana tinda ya wana kangi makambu na ye. Olie kombye. Sina ye pasi. Olie batuboni na famili. Boma ya na bangwali boso tina setye. Mabota madis. Ngala lia set. Particulier trois garçons deux filles. Nga kina bomaye. Quand? Pota kota. Olingo ko bomaye quand? Ala la bomaye. Mukolo nini? Mikolo na zo pese banzo to passe. Makambo zo tambola te. Nga kina bomaye. Siko qu'est-ce qui se passe? Ah, pola nina ye awa. Eloko nini ezawa? Ah, kwa ya wa pola nini? Ayawa. Eloko nini ezawa? Ah, pola nini? Ah, nakuti moto. Azozi kaboti kangai. Ah! Oti kangai. Alobi azosa nini? Ah, boti kangai. Est-ce que boko ko multiplier moto wana? Boti ndela e moto wana bo multiplier. Bo multiplier moto. Boti ka lolongwa. Bo multiplier moto wana. Bo multiplier moto wana. Multiplier moto wana. Kaka boye mutu yoso azala likambo na vina yo na multiply moto ya zambe na ngai chumba bango na lobi moto ya zambe etumba bango moto ya molimo mosantu etumba bango betanga kashe bala misa tu ya munene